Voilà, bonjour bonsoir Balandunion soit des chauds Denar TV. Merci na bao Balandi des chauds Denar TV. Soko tal ngamba al boso n'hésitez pas. S'abonner sur notre chaîne des chauds Denar TV au tal la réalité. Teto sou la makamba mboka Kongo mutu mutu makambo ezo kende vientte moto ezo pelana Kinshasa. Quel est le problème toleki na ba point essentiel oyo tokosolola na yango toza na trs point essentiel tozokende kosolola na bino ensemble tokolobela probleme ya madame marie josé mengi oyo aza assistante ya amida chatur camere akendaki komipesa na niveau ya parket parske abandaki komonana te tozolobela point na ye epis tokolobela point ya vitalamere pour un problème il y a demande il y a mise à liberté provisoire et à la fin toujours le problème il y a plainte ça contre le président Félix Tshisekedi Chilombo tout ça par le premier point to problème il y a madame Marie José Karandenge nae madame Marie josée Azali assistante il y a ami d'achature ntango toyokaki amide azosamba abandaki kotanga nkombwo y madame wana tanke assistante na ye mpo na probleme ya bambongo ya 10t-jour madame wana akendaki na niveau ya bakonzi ya leta to mpe na niveau ya justice mei avant napesa yo badetal nazotyela yo extrat ya moke mpo ocomprendre nani tozoloba mpe esalami ndenge nini landa extrat wana mpo o comprendre tolanda devoir mofena mbaoena e a craindreté aye librement aya ke librement fatena ye sa craindretéaanga Notre client a répondu librement parce qu'elle a appris à travers la presse qu'il y avait un mandat de recherche contre elle et s'est présentée librement. Là nous sommes en train de faire certains devoirs que le parquet a requis. Donc euh, on, on fait une descente et puis on verra la suite. Donc voilà Madame Mouana à Marie-Josée. madame marie josé mengi ye aza assistante ya ami da chatur mwasi ya camere madame wana babandaki deja koluka ye batyaki deja uh, manda dare mpo na ye bon nayebi te soki akimaki deja nakoki koloba teke akimaki mpo ye moko ake par volonté akei komitika na niveau ya bakonzi ye wana kaka ndenge omoni bakomaki wana epesaki mwa mobulu mbutumbutu rdc toyebi te na rdc soki babengi yo na niveau ya justici ese esɛngaka okende to lukambaamomwa ye okima mpo madame wana balobi abandaki komonana te mai par contre ye moko ayi komipesa na justice kokoma kaka liboso wana mbutumbutu balingi bámema ye na ndenge ya desordre bákende kokɔtisa ye na casho mai erese mak azalaki acompagne de son avocat kaka ndenge bomoni wana francis calombo oyo azodefendre ba interet ya cliente na ye Moutaye yé moko par volonté, boko wè, la ebokangae, ndengenin. Voilà, Azwa ki moua chance wana. sinon pa, balinga iba koumbae loko la saki a maka, la pombo kanabiso, respect ya ba citoyen pe, zalakate, oui, bien que problème eza serye, ma anbo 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 bi, mais moi dignité, respect a citoyen pe, e sa la salaka bien. Madame mouana na kombo ya Marie José Mengi, yé wana akenda ki na niveau ya parke. Ba na affaire 100 jours justice marie jose mengi assistante de madame amida Dachatur Kamere, recherchée par la justice s'est présentée ce lundi 8 juin donc depuis lobi elle s'est présentée ce lundi 8 juin accompagnée de son avocat ela éta placé sos manda darret provisoire et son domicile est entrain dêtre perquisitionné voilà cestàdire mama wana kaa ndenge omoni bangweti ye atikali na maboko ya bakonzi ya letat na minite oyo ndako na ye ezozala perquisitionné cestàdire bazokende kofuye ndako na ye pet-etre bakoki kokuta baindise Ya makambo etalim bongo, ya 100 jours na banzi ou yebi problème mbongo anezambongo et bele. Ndenge tout mouna yba e masaro, ba kanga y ba photo, na ba ba 1000 de dollars. en espèce, également ba ke ko perquisition nenda kwa madame ou you kompe ba ou ba indice ya ba mbongo to d'autre dokument, ou e koki ko zala liye na problème ya 100 jours. Donc mama ou na ba aza na maboko ya leta basimbi ye probleme na ye yango wana amida asambaki na nkombo na ye pa na kombo na ye mai amida asejustifiaki tan keye aza assistante na ye babandaki kotravalye na ye donc ye ayebi ndenge nini mbongo ya amida ebandaki kotourne na baafaire mosusu ya amida voila pourkui azalaki interpele ye paya kopesa justification soki oyo amida alobaki eza vrai ou fo donc bref mpo na ye tosuki wana toleki na deuxime point ndenge nayebisaki yo problème ya vital camere na jamal na makala vital camere na makala azo koka kosiporter te chaler vital camere akoki vi ya makala te balobi vital camere santé na ye eza bien te azomeriter liberté provisoire mai selon no sourc balobi boye le tribunal de grande instance de kinshasa gombe vient de rejeter ce vendedi 5 juin pour la éinième fois le demande de mise en liberté provisoire de vital camere et samid jamal tous en détention préventive a makala voilà cestàdire vital camere basali a plusieurs fois bademande ya koloba ke batika ye je ne sais pas santé na ye eza bien te de choses commeça batika ye azala na liberté moko provisoire mais eloo ni nga na yengai naloba nalobi boye e-ceke makala esalama kaka mpo na bapetit peuple c'est juste question à savoir parske tozwa mwana na makala bato batikalaka na makala eza kaka bapetit peple ná bato bazangi mbongo orkenon priso eza mpo na bato ba nyonso oyo basali mbeba bázala ba kuna soki vitale camere na de jour ya pamba bakangi vi, ba vitale camere na makala vitale camere ayeibaza koluka básengela ye liberté provisoire ebongo soki tokopalpe bakanyeti ya ba bakanga ye depuis ti lelo des vingtaines dannées aza na prison et-ceque bango mpe baza na bezoin ya liberté provisoire te bango mpe baza na bezoin ya vie te c'est juste question à savoir soki tolongwi même pai ya edi capen te e ya des congolais bapeuple baza na kati kuna population baza ba oh ba na kati kuna bazo soufrir a plusieurs années et-ceqe population oyo batondisi na kati ya makala baza na besoin ya liberté provisoire te baza na bezoin ya vie te Quand Kabatou, nous a besoin de vie, bah on a besoin liberté provisoire. Mais non yaya. Batou bah ça de dégamo ko ou yo qui condamné. Tout mona y a, a problème à 100 jours, le quoi problème à monter. Mais si quand même informé le problème moko sérieux. mbongo y a plus de 90 millions d'habitants. Quelques individus bah quelques individus bah kabolim Mongoana. Quelques individus bah kabolim Mongoya. Plus de n0 millio d'abitant qelque dizaine de gens bazwi mbongo wana bakaboli mbongwya républice mai cest dangerex cest sérieux cet problème de c0t jour to oyokango na matoi yaya probleme oyo eza sériex e probleme oyo nayebisaki yo na ba emission eleki probleme oyo ekolata bato ebele e chose grave na kolinga na revele oyo eloko moko oyebi vital camere aza espion moko ya monene na rdc vital camere aza mbeli ya double tranchant vital camere ntango bakendaki na genève ifo yebaki vital camere nde motu abenda jo, félix abimisá félix na makambo oyo eza idée euti pas vital camere pourkuoi vital camere aza koute ya double tranchant vital camere aza motu oyo azojue scene ya makambo oyo nyonso bascene oyo nyonso ndenge ezosalamasi vital camere vital camere cest un vri mater de sene vital camere aza vrei mater de sene ye nde azosala sene ya makambo oyo nyonso banda bakendaka genève mpo mayambo ya ba élection ebeba vital camer eyemta efluança félix bákima vital cameri ebaproblème oyo ya e basan jour ndenge ezosala maboe yaya naye bisiyoki eza plan préparé baza na eloko bazoprepare bayebi e ba ba ndenge nini ekosuka bazokosa biso na balitérature ebele ya bajugema lokuta oyo moni bakosala wana mikolo nyonso no eza biloko ya lokuta théâtre de chenou na oyebiso mikolo nyonso bato oyo baza très très malin vital camere azo coopére directement na ngambo mosusu oyebele oyo nazoloba vital camere aza na pont juskela vital camere aza peperde d0 ndimelanga inc wana basala eza lokuta eza juste tromperie vital camere na joseph cabilegal 1 vital camere aza peperde d0 bakokosa biso ndima eloko naoye biso probleme ya cet jour oyo bazokosa bayebi nini balingi básala bayebi nani bazovize yango ezaomona makambo oyo nyonso ye ekende boye mei mpo toloba ebele te toke tokende yebasikoyo nani aporte président félix pleint eza na mesie moko na nkombo ya matouzei kedi trésor matouzei kedi o kedi trésor ye nde aporte pleinte contre le chef de letat m félix antoine chiseked tu sais chilombo kelele problème zela natangela yo basource mpo ocomprendre oh, ke eloko nazoyebisa yo vitale camere na proces oyo ya 1et jour bayebi ba, ok, ba, kote ba okende bayebi koteba koshite voila zela natangela yo source okomprendre oh, ndenge nini bato oyo bazobenda nsinga probleme ya 10t jour baza na eloko ok, bazoluka básala baza na motu bazovize na kati eza kaa oyo bino boyoka te me nazolakisa oy bapiste mpo comprendre ezala patien ngai na mondiso bapiste okozala daccord Nga na ngai epi na faire revele oyo maloba oyo vital camera aloba na premiere apparition na ye ntango ayaki kosamba balobi boye mensie matouzey kedi tresor se dernier par ses avocat du cabinet etide serge miseke Et associé, porter plainte contre Félix, chef d'État. Réproche. Bazo reproche Félix Sinine. A l'Obi La désignation du premier ministre en violation intentionnelle de la Constitution, notamment à son article 78 et 79, linéa 3. 160 et 162, linéa D. La signature des grâces présidentielles et, et, et autres procédures juridiques malveillantes au bénéfice personnes. Au bénéfice des personnes condamnées pour viol, vol et faux écritures. Deuxième reproche. à Alobiboui. L'inopportunité. lanarc du programme de cent jour toza wana problème yaya, ya cent jour oyo ozoka ba osambisela vitale camere yaya eza kaka vitale camere te bato oyo baza bandɔki ndimaloro na oloba parcke mensie oyo afundi félix ayei kofunda ye premierement na problème ya grâce présidentielle c'estàdire ntango félix azwaki pouvoir eza na bato moko félix abimisaki na prison balobi ye akokaki kobimisa bango te Et ça violation. C'est une violation constitutionnelle. À son article 78 et 79, linéa 3. Et puis ça 60, ça 60, linéa 2. C'est-à-dire Félix a violé la constitution. C'est ça. Voilà qui pas à Batouana. Parce que Batouana a acquis des viols, vol, et puis faux écritures. Mais Félix a bimisé par la grâce présidentielle. balobi nom eza viol en fait balobi nom asali violation des constitution aviole constitution ce ceque jallai dire cetàdire félix aviole la constitution yango e bakei kofunda ye edede balobi probleme ya cent jour na probleme ya cent jour wana balobi félix aza na kati ya baprobleme ya mbongo wana ya cent jour linopportunité Du programme du 100 jours. Tu vois? Le problème est un bon moment à 100 jours. Un bon moment bungi 100 jours. Et puis, il y a un peu de temps pour que les gens appuyent et demandent la plainte. Pour les plaignants soutenus par ces conseils, tous ces faits à charge du président Félix Tshisekedi sont possibles d'infraction de haute trahison. C'est pourquoi sa plainte. en étant quin citoyen congolais a eté déposé e et réceptionné au parket de la cour constitutionnelle voilà voilà pourquoi bayambi pleinte na ye donc aza na problème ekozala problème ya aute traison ozolandako te ntango natangi eza desho nde azoloba te natangeli yoy basource ya bainformation toza sirquel site naoki kopesa o site o vérifie mpo ezala na yngo bien mpo mais qu'à comprendre. Tous à na Sittin, tous à Hawa, tous à na Afrique, tous à na Afrique. Soki na Afrique, ou kuta bas information. Union so ils à na Afrique. Yango yezali awa. Na oki ko laxa yo par téléphone. Pour au monde à côté bas sur ces outils. Je crois c'est la lumière est très forte. Dala. okomona commun na yote, Problème et Mais kende na Afrique à laine. okomona eza wana ce depuis même ier ce depuis hier, hier batiaki information oyo publique problème ya pleinte contre le président de la république félix antoine thisekedi tilombo yaya mbutumbutu moto eza kopela na repete ya koyebisa yo boye vital camere aza vrai metere de sene vital camera aza matere de sene moko ya monene makambo oyo nyonso esalama yaya oo bazosambisa vital camere o boye na boye na boye yayae nayebisoki vital camere sammp perd nayebisaka so bino mikolo nyonso soki e nayei kosala bainformation politique vital camere smmpperd di s0n vital camere juskela akoperaka ná joseph kabila très bien baza motu moko y baza eloko moko landa bahistware politique ya vital camere ná joseph kabila ocomprendre yaya bato oyo baya na mboka na biso mpo na kodétruire bayei mpo na intere ya peple te bayei so mpo e ba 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 so na kodetruire la nation congolaise na olinga namoniso piste moko ya moke sikoy ookomprendre loyonii na olinganayebisa yo mpo comprendre probleme ya sent jour eza plan bazosala bayebi koteba okeishi te omoni nde bamemai biso na mouvema genève bakei bango nyonso oy ansemble me ntango vital camera akomprenaki eke bakongolais baingi bázwa mboka na bango abendi ndeko na biso mwana-mboka felix akei na ye na genève bakei kosalisa ye bisalasala oyo omoni ezosala malelo vital camere akosunga mokolo moko te félix azala na esika aza vital camere azodétruire félix mpe akodétruire félix jusqu'aubout ndimela ngelo oyo naoyebisa yo zea ná zongi so na baparole ya vital camere des euh, premiere aparition na ye ntango ayaki kosamba premier jour oyo vital camera aparetraki liboso ya bajuje oyebi français okoloba français beleme ocomprena ya français te c'est sa okozala mpe na mayele belem oza na saese te sisa sagese eutaka paa nzambe sisa toleki meme na nzela ya classe tosali balecture ebele mei ba, yep na kati ya lecture tobandaki kosala baexercisi ya koloba yebisa biso idée générale na kati ya lecture balobi nini mpo na lecture toza na baparagraphe epuis toza na lidée générale également problème ya vital camere nde baosamba wana eza kaka littérature ebele me na kati wana idée générale eza nini zela na mpe so idée générale ocomprendre yango nde tooshite nango vital camere na premiere aparition na ye alobaki nini problème ya cen jour ezo concerne vital camere ye moko te vital camere alobi problème ya cen jour ezo concerne ye e nf personnes cetàdire eza kaka ka vital camere te oyo bovise ya 9f personnes et plus loin zoi langage oyo na otiqelo na suca ya émission vital camera aloba boye j'ai travaillé dans un cabinet de chef de l'etat et tous mes dossiers concernant les travaux de 10nt jours a été élaboré et signé par mon chef de cabinet qui est son chef de cabinet pesanga réponse na ndako na répété na que na deuxième volét po comprendre vitalcamera a loba boye problème ya cent jours aza ye moro te ly a neuf personnes concernées plus loin vital camere n'était queun dircabe dans un bureau d'un chef de l'etat tout ce dossiers concernant les travaux de cent jours a été élaboré et signé par le chef de l'état et qui estce chef de l'état pe sanga réponse na ndako yango na ye bisi yo littérature ecosal ébélé Tocou ça la lectrice rebelle mais idée générale les animes c'est ça la question c'est ça la question. Ce qu'on Vital Kamere c'est-à-dire Vital Kamere a ça que justifié très bien. Et ça un document monté à signer qui est ko na loyenge. Et ça na document monté à ça la qui est ko na par na ya ça li a signé à zuba mbongo akenango. Non. Tout a été élaboré et signé par son chef du cabinet. Vital Kamere a signé à chef naende ya sina apesá baacord vital camere asalá estce o comprendre kote na memi yo kebayaya bolanda bato anga te na bapapie baoya nango mikolo nyonso bakosambisa vital camere bamemi bino na mopepɛ bino tu mbangu baosambisa vital camere mai bozolanda maloba te sesala estio bolanda maloba te landa mocle yango nayebisiyo landa mocle nga deso ndenge navandi aa naolandaposeyavalcaere mikolo nyonso N'a n'yon soba lobi, n'a zi mot clé au vital caméra lobi. Parce que y'a, kolanda l'an de blou n'yon soba, le bate ou très important n'a kat boyo kite le ki nan mppe. Malouba vital caméra lobi yangwana. Première apparition, pardon, première apparition. Soki o talaka ango te, zonga lisuskendota la première apparition y'a vital caméra alouba ki nini. Landa très attentivement oyoka yo kamnini vital caméra à yango na revelé oyo maloba vital camere tante olanda na likoló okomprena te zonga kende otala bavideo ya vital camere ntango asalaki premiere apparition na ye na media alobaki nini tous les dossiers ont été élaborés esigné par le chef de son bureau qi e son chef tosuki wana voila oyo oh, toingai tosala na bino come analyse yango wana zalá moto ya mayele esalá contre analyse na oyo oh, desho alobi okoki oh, koyeba mpe plus Aujourd'hui, quand vous plus na onga na lobby, peut-être un monkey, il a aussi coué Merci beaucoup. Zala branché sur des chaudes des arts tv. Sur le ngamba bosso n'hésitez pas à vous abonner sur notre chaîne des chaudes tv Vous la réalité. Et commenter votre émission. Et zala qui habille nos humble serviteur. L'homme de bonne foi. Zala branché par M. Zakuya. Ciao.